Bonjour Bandeko, soyez les bienvenus dans la chaîne de Maman Lydie. Soit au côté ici, à s'abonner et ça va bien. Tu partages avec moi, analyse mouquet, tu solo là, tu conseil, tu as une recette. La recette est belle vraiment. Et belle, la recette est vraiment. Vous voyez, vous allez vous abonner à la chaîne de Maman Lydie. Bandeko, tu es dans le solo, il y a Maman Tchala Mouana. Nièce, n'a pas de message. Natala qui vidéo. Et ça, l'inga passe. Passe. Maman, tu as la mouana botaka. A botaka mouana nae. Mouana nae, elle coûte ça 2 ans. Après 2 ans, après mouana belaki. Nenge na nenge serwana lobby. Nde mouana belaki barou jaune. Après, badaki na nambo kananou. Après mouana ya koukoufa. Avant, maman, tu as la mouana akoumakouya. Ayaki. Abota qui vraiment 2 ans, moi la conseille 2 ans. Si koyo ba tout sou msous ba olo ba ke match la mwana koufi atike loko mon côté nande to ba ba olo ba bisimo to olo ba on pe kaka nande kaka nande match na zala azala ki wana azaki star asa mon bébélé a côté pe na politique atike loko te ndenge ni ma match la mwana azala ki na mapango. Azala qui n'a bien aimé ma part, on a eu avec nos locataires, on a été attaqué en Ouavakouf. Au moment de l'émission, on a eu nos liens sali, na nièce, ma mère chala moana, azala ipé danseuse, na orchestre ma mère chala moana, de ma mère chala moana, mais maintenant poto, état qui danseuse, mais azala nièce naie, a pratiqué na poto à balabota. Si koyo, ma part on est wana, azala babi azala qui na 3 vina villa et minéne. Moko papa l'aura désiré Kabila pesaï moko mobuta pesaï moko yeye moko asomba kana munga fola pe ya munene na moko soki wa pasomba na mama mobutu ya mine ba vona ya babiza ayi moko babiza ki wala ba vila mais ma pa ko ya mikie o ya somba asoma na lokolengi kota mapoto na ngiringir na msusa somba za kana bandal na bandal o ya lokolengi mapoto wa yo ba olo ba ki mama na ndo vanda après ta mama na kufa pa teka kyangu na oya bandali mais mtanova na kuna petit frère na ye fio aliki na émission oyoyo na émission ya Noli yende papa ni mtanova na oya bandali mais mama chala mo avateka oya bandali na lokolenga avanta famille na mon pourquoi tekiango ndenge balobi pourquoi tekiango mais ba vila o etikala wana tanga teka ki on famille ba kite ezable bien na emoko mais ba tekango pami ebete pourquoi tekango eloko mokote en plus ma panga maman chala mo ne zalaka ba bitan Kabila le père akufi po maman chala mo no bina Kabila le père wana nièce ndim dozo lo ba ka confirmant anoko bimana ye siko tan Kabila le père akufi après nde Claude machala eko ya uta fridisa eko ya na Congo ayo kota liba pa maman chala mwana. Akoute ne ba bien na ye wana nye soutou e zalaki. Ba mampang ou ne nyo se zalaki. Tan ou ne papa Claude a ye ou ya wana asundo li ban ne na Afrikidisi na mwasine. Mwasine ye na bana na ye kou ba landa ki ye na lupang wa mama chala mwana. Meto yebite mama chala mwana pukwa chika kine ye te tasu bolingo to yebite. Bolingo pe zara denge. Bolingo sa la buzoba. To yebite pukwa mama chala mwana chika ki ye te. Apre wana. Mama chala mwa kumi oteka mpangu na ye. Ateki lupangu o mi bale o yo ya ngiringi na o ya bandali mea aswe na fami na ye. Apre wana, ba hibi ki mpangu wa vila wane tika laka. Ba vila neza ya minene. Apa ateki o yo lora desira pisa ki ye ayoso mba na jebe. Eza ki ya mnene atapi ba lora ta azoka mbongo. Apre, mpangu nye sutu wana ya ba vila ne misato ya hibi. Ababi waneza ba vila penda ateki yango. Eloko mbongo asele lango. Mbongo wa ndenga ateka kiyango. Et le quoi sali ba bandeko ni ba ye ba kite. Parce que maman chamo dano boko la bala bandeko na ye. Ba kola bongo. Ba zala kansamble yi ba lou. Ba kola mi ba zala mingi ensemble. Ba leke si kama mousse ensemble. So ndeko nyoso. Tanga moni ndeko na ye. Azala ki bien. Moutou mou a ye pembe na ye. Akoumi ko tchaye. Akoumi azala ki bien. Ole ou yele ba plus kou yele ba mwen. Bandeko nyoso ba sepe la rate. Omona, yango wana bandeko macha la mwana bazolo baki oteki teksiye mapangu boye boye. Antata, papa Claude macha ta ba ne ba yaki, ba yiba nisu da atina wana etazi ba otan na etazi ni. Me bandeko, ba bana oyu mamacha la mwana wano boku lana, mutu mwako atindi na pota zate.
bande toza mayele so toza oza singo oza neti biso benga neti singo mada toza femme seule soko avant muntu ya pembeni na yo pousse pembeni na yo ndeko fo totalaka muntu ya pembeni nga ayelo ba plus ayela ko ba mwete e avec compi mbali so azu mwa si mboboye azo yele ba mwen ezala rate oko yele ba plus de ba ide na mamu jete bele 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 papa Claude machata nga yepa macha la mwana donc ayela ke ba mwen po ateki si mpa ngu nyoso mais tant mu macha la mwana zala ki ye moko atiko tika mpa ngu wana te bandi ko nyoso tu e sa la ra toujours passe en plus ne mwana denge stantina lobi susu tant mu macha mwana kufa ki mikanda ba pese mouta kufi de ba pese la mikanda na hopitali wana e za pa ya ya neve na yo ali bosa mkolo yenda za mkanda wana me batu bakote la ki bango ba menase mo fo po bazwa mikanda wana po papa ko de macha la osala osala ba de macha kaka ye moko me mama cha la mwana azana ba ndeko na ye propre azana lek da mbali o ya landa ye fuya leki na emission papa na ye na ndeko na mwasa tikali donc ba ndeko mama cha ba tike mi bale. Mais papa Claude Machala osa kama amkara yemoko pona pepe dakunda mama cha na mwana. Mama cha na mwana zaki azaki muta yebana. L'état pa kuko kunda ye mais associer famille ba solula. Donc famille pe bazana pasi na mtu moko te olinga ke ndekuna zaki bien ndekuna akoma akoma mwa kuna semba mabandeko. Tozo mayele mtu pusi pemene o